Nayebi te mboka na biso tozokende yango wapi. Nabi ya moto ateninga kutu rigueur te mpo omeka naza na ye. Botala mama na omona awa kulu na beti soda lisasi, soda se revendiquer. Soki ezalaki ka soda wana akufaki, est ce que papa papa Fatshi angaki otala famille soda wana anga sa yango te? Parce que oza idée wana nde nini akoki kotala kuluna na hôpital, kuluna oyo abomaka bato, yo moko président. Ah Kabila, Kabila so azalaki makambo oyo eza te. Ya rais maintenant so azalaki biloko ndenge ezala te. Ah kuluna oyo abomaka bato, oyo abetaka bato masasi. Angaka kati kutu soda lichette, bomoni ye na lichette na ye en pleine action. Soda abeti lichette na lokolo, boki otali mpo na hôpital na idée nini? Mpo ndenge otali bongo so atikeli moto atikali ata ba 3000 ou 4000 dollars. Soko na mosala nini? Ya mosala nini atikeli kuluna mbongo kaka bongo? Estresse nga. Estresse nga otikeli mbongo te, mais oyoka te koteli bongo otikeli mbongo te, otikeli mbongo. Talaka estresse nga. Moto wana kuluna, est-ce soki kuluna nabomaki soda wana, est-ce que Fatshi anga kota soda na famille na bango anga akende te? Est-ce que Fatshi anga mona famille soda na ah estresse nga. Estresse nga pena. Eloko pe estresse nga. Kuna yango fa kuta kufa soko akufa na kufa na ye estresse nga. Ezala te. Oh, yo président de la République okota kuluna na hôpital na idée nini? Pe kuluna yango en pleine action na lichette, nyonso amoni kaka na lichette. Na ah ngai Kabila zonga kaka Kabila v ya China zonga pardon zonga.